Shalom, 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 mes peuples de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso libota na Nzambe oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Lelo tokolobela concernant bokonzi ya likolo. Teme na biso ezali ete bokonzi na, bokonzi na likolo. Yango nde ezali teme na biso. Liboso ya kobanda ba exhortation na biso, tokangi miso na biso mpona kopesa Nzambe merci. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, topesi yo merci na ntango kitoko oyo osili kopesa biso na bandeko na biso baoyo nyonso bazali kolanda biso na, na ba exhortation oyo ya sango malamu. Sika ete Nzambe Tata moto nyonso akosila koyoka Exhortation oyo Nzambe Tata atika ete mokonzi mokama na mokama asila kozwa na bomoi na ye mpe azwa mayele Nkolo mpe mayele oyo ekutaka epai na yo Nzambe Tata. Mpo ete makomi elobi ete soki moto azangi mayele kati na bino asenga epai na Nzambe oyo apesaka mayele na, na ndenge ya bolingo ekopesamela ye. Seigneur, nyonso ezala mpo na lokumu na yo na nkombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo na biso Yesu Masiya nde tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Tofongoli na mokanda na Matthieu, na ma, tofongoli na mokanda na Matthieu, Matthieu 13, tokobanda na 47 kino tokosukisa na 50. Matthieu 13, 47 kino tokosukisa na 50. Totangi na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Bokonzi ya likolo ezali lokola monyama moko babwaki na, na mai mpe ezali kokanga bambisi ya ndenge na ndenge. Soki etondi, baluki mbisi babendaka yango na mokili, bongo bafandaka mpona kopona bambisi. Batiaka bambisi ya malamu na bitunga, mpe babwakaka oyo ya mabe. Ekozala bongo na mokolo na suka. Baanjelu bakoya kopona bato ya malamu mpe bakobwaka bato ya mabe na lifelo. Kuna bakolela mpe bakolia minu. Alleluia, peuple de Dieu. Bandeko nyonso libota na Nzambe, lelo tokolobela concernant tokolobela concernant bokonzi ya likolo. Awa liloba na Nzambe elobi na biso ete bokonzi ya likolo ezali lokola monyama, ezali lokola filet oyo babwaki na ebale mpo na kokanga bambisi. Bokonzi ya likolo ezali lokola filet oyo babwaki kati na ebale, oyo babwaki, oyo babwaki na mai, na mai monene mpo na kokanga bambisi. Filet wana wana babwaki yango na, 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 na ebale, filet wana ekokangaka bambisi ya ndenge na ndenge. Filet wana ekokanga bambisi ya ndenge na ndenge. Après filet wana ntango ekotonda, bakolo ya filet wana bakoya bakoya mpona kolongola filet wana na, na, na mai bakoya kolongola yango na mai mpona kopona bambisi oyo filet na bango ekangi ntango bakoya kopona bambisi oyo filet na bango ekangi bakopona bambisi oyo ya malamu bambisi oyo eza ya malamu mpona bango bakozwa bambisi wana bakotia yango wapi bakotia yango na bitunga na bango mpo na kobatela yango susu malamu malamu. Kasi bambisi wana oyo ya mabe, oyo file, oyo file na bango mpe ekangi, bakosala yango nini? Bakozwa bambisi wana, bakobwaka yango, bakobwaka bambisi wana mpo bambisi wana eza pene ya mabe. Ntango mosusu eza bambisi ya kolia pena te, bakozwa yango nini? Bakobwaka yango. Alléluia, peuple de Dieu. Bakobwaka yango. Bokonzi ya likolo Bokonzi ya likolo tozolobela lelo, bokonzi ya likolo ezali lokola filet oyo babwaki oyo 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 babwaki na ebale. Filet wana soki babwaki yango na ebale, filet wana ekokanga bambisi ya ndenge na ndenge, ekokanga bambisi ya lolenge na lolenge, bambisi ya lolenge na lolenge bakokota kati na filet wana. Ntango filet wana ekotonda, ekosuka ekosuka ndenge nini ntango filet wana ekotonda? Ekosenga ete bakola filet wana baya baya kobenda filet na bango oyo bango babwakaki. Ntango bakobenda yango, bango bakofanda. mpo na kopona bambisi oyo filet na bango ekangi. Bakopona bambisi ya malamu, bakotia yango na bitunga. Bambisi oyo eza ya, mal, ya malamu te, bambisi oyo ya mabe wana, bakosala yango nini? Bakobwaka yango. Bakobwaka yango, ndeko na ngai, peuple de Dieu. Ndenge moko mpe liloba na Nzambe awa esili koexpliquer biso, esili koloba na biso ete na mokolo na suka ekosalama kaka mpe ndenge moko, ekosalama kaka mpe ekosalama kaka bongo na mokolo na suka. Na mokolo na suka ekochanger te, ekosalama kaka, ekosalama kaka bongo. Na mokolo na suka Nzambe akotinda basali na ye. Nzambe akotinda basali na ye awa na mokili. Basali ya Nzambe bazali banani? Basali ya Nzambe bazali baangelu. Nzambe akotinda baangelu ba awa na mokili mpo na koya kopona bato oyo ya malamu. Bakozwa bato ya malamu wana, bakotya bango mise à part, bakotya bango mise à part mpo na nani? Mpo na Nzambe. Bakoréserver bango mpo na Nzambe, bato wana ya malamu. Kasi bato wana ya mabe bakozwa bango, bakobwaka bango na lifelo. Kuna nde kozala kolela na kolia minu. Alléluia, peuple de Dieu. Nalingi mutu moko azo koyoka ngai, mutu moko oyo azali kolanda ngai, mutu oyo azali connecté na ngai, nalingi mutu wana a comprendre mpenza makambo ngai nazoloba. Oyo eza mabombami ya bokonzi ya likolo. Ndenge kaka bayekoli bakendaki kotuna, bakendaki kotuna Nkolo Yesu Masiya, bakendaki kotuna ye ete babi ete babi maître, mpo na nini ozo koloba na bango na masese? Ye alobaki na bango nini? Réponse ya Nkolo ezalaki ndenge nini epa bayekoli? Nkolo alobaki ete bino, bino bopesamelaki koyeba mabombami ya bokonzi ya likolo, koyeba mabombami ya bokonzi ya Nzambe, bino bopesamelaki yango. Mais epai na bango, epai na bango bapesamelaki yango mpenza te, mpo bango bazali koyoka, mais lokola kaka bato bazali koyoka te, bazomona lokola kaka bato bazomona te, mpe bazokata ntina te ete baya epai na ngai Nkolo na bango lokola ke nabikisa bango. Bazokata ntina te, eza lokola ke bazonégliger yango. Makambo yango na mabombami ya bokonzi, mabombami ya bokonzi ya Nzambe epesamelaki, epesamelaki, epesamelaki bino mpo bino, mpo bino bozomona, mpo bino bozoyoka, mpe bozo mpe bozokata ntina na makambo ya Nzambe. Bozokokata ntina, bozokopesa makambo ya Nzambe, bozokopesa yango importance, bozopesa yango valeur. Yango makambo oyo epesamelaki bino, mais epai na bango na masese, mpa na bango na masese. Ndeko na ngai, yango nalingi te ete yo makambo oyo e, makambo oyo epai na yo ekomela yo masese. Nalingi te makambo yango ekomela yo lokola masese. Nalingi makambo oyo epesamela yo, makambo oyo ngai, ngai frère na yo nazo koexhorter, bainformation oyo ya bokonzi na likolo oyo ngai frère na yo nazo koexhorter, nalingi ete epesamela yo. Nalingi ete yo comprendre yango wana, yo kocomprendre yango. Nalingi ete okata ntina na bomoi na yo, ozwa yango na valeur, ozwa yango na valeur, opesa yango, opesa yango place na motema na yo. Bandeko na ngai, opesa yango place. Awa balobi na biso nini? Balobi ete mokolo na suka mpe ekozala kaka bongo. Mokolo na suka ekochanger te, ekozala kaka ndenge wana. Nzambe akotinda baangelu na ye. Baangelu ya Nzambe ntango bakoya, bakoya kopona bato oyo ya malamu, bakozwa bango, bakotya bango mpo na Nzambe Tata. Mais bato oyo baza ya malamu te, bato oyo oyo bamiyesi, bato oyo bamiyesi oke, bato oyo bakomi ya mabe, bato oyo bamibebisi bango moko mpo na makambo ya mokili oyo, mpo na baposa mokili oyo, mpo na bilulela ya mokili oyo, to ntango mosusu toloba ntango mosusu ete mpo na posa mabe, mpo na posa mabe na bango moko, bato oyo bamibebisi bango moko, bato wana bakokende wapi? Ndeko na ngai, bakokende wapi? Bato wana bakokende na lifelo. Kuna nde ekozala kolela na kolia mino. Kuna nde ekozala kolela na kolia mino, c'est-à-dire kuna nde ekozala pasi, ekozala pasi, ndeko na ngai. Yango ndeko na ngai, ndeko na ngai mobali, ndeko na ngai mwasi, losambo na ngai ntango nyonso ezalaka: Nkolo, na bandeko nyonso oyo bazali kolanda, na bandeko nyonso oyo bazali kolanda biso na baexhortation oyo, na bainformation oyo ya sango malamu oyo, oyo tozosakola, oyo tozokosakola awa na se na moi, nalingi na bandeko nyonso wana, nalingi ete motu moko te abunga. Bandeko nyonso wana, Tata, bamona. Bamona, bamona bolamu na yo, bolamu oyo obongisela biso, bango mpe, bango mpe bamona yango. Tomona bolamu na yo na mokolo na suka, tobunga te, kasi tomona bolamu na yo, bolamu na yo Nzambe Tata, tomona yango. Poso so nalobi mo ya kobunga, c'est-à-dire bato oyo bato oyo bakokende na lifelo, bato wana bakobunga, bato wana bakobunga, bomoi na bango ekobunga, bomoi na bango ekobunga. Ndeko na ngai, bakokende na lifelo mpo na nini? Mpo na mabe yango bakokende na lifelo yango. Ndeko na ngai, afungola matoi mpo oyoka nga malamu. Ngai oyo ndeko na yo, ngai oyo frere na yo, oyo nazo kosakola liloba na Nzambe mpo na bomoi na yo. Fungola matoi oyoka nga malamu. Esengo ya Nzambe, esengo ya Nzambe, esengo ya Nzambe ezali ete mutu nyonso, mutu nyonso azwa bomoi na seko, mutu nyonso abika. Yango nde esengo ya Nzambe. Esengo ya Nzambe eza ete mutu nyonso abika. Esengo ya Nzambe eza te ke bato bakende na lifelo. Wana eza esengo ya Nzambe te. Mais esengo ya Nzambe eza ete mutu nyonso abika, mutu nyonso azwa bomoi na seko, moto nyonso amona bolamu oyo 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 mokeli abongisa mpo na bato, moto nyonso amona yango. Esengo na ye nde eza, esengo na ye nde eza ndenge wana. Yango na ndeko na ngai, yo ozolanda ngai malamu, ndeko na ngai, ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai mobali, mama na likambo ezali ete biso mpena totika bizaleli oyo ya mabe, totika bizaleli oyo ya mabe, tosalaka bizaleli oyo ya malamu, c'est-à-dire totika mabe, tosalaka malamu, tosalaka malamu. Ndeko na ngai, na entourage na yo, ndeko na ngai, na entourage na yo oyo ozali, oscomportaka ndenge nini na bajalani na yo? Oscomportaka ndenge nini, ndeko na ngai, hein? Oscomportaka ndenge nini na entourage na yo, esika na yo ozali? Ntango mosusu olingi komona lokola ke yo oleki bato nyonso. Esika na yo ozali, yo olingi komona, yo olingi komimona lokola ke olingi okonza, okonza bato nyonso. Oza na molimo ya kokonza. Soki oza nano na molimo ya kokonza ti lelo oyo, elakisi lokola ke yo mpena nano ondimi Nkolo Yesu Masiya te. Yo mpena nano, nano, nano mpena oyambi Mwana na Nzambe na bomoi na yo te, nano oyambi ye te. Yango wana, yango wana, yango wana esprit ya kokonza wana ti lelo oyo aza kaka kati na yo. Esika nyonso wana yo ozali, lowake olingi lowa yo okonzaka, okonzaka bato. Liloba na Nzambe elobi ete toza kaka na motu moko oyo apesami, oyo apesamela bokonzi ya kokonza, eza kaka Nzambe ye moko. Nzambe ye moko nde apesamela bokonzi ya kokonza. Ye nde apesamela bokonzi ya kokonza, lowake akonza po aza Nzambe. Me biso toza bato, toza banzambe te, toza banzambe te, toza bato. Yango wana, ndeko na ngai, change caractère. So oza nano na bizaleli wana kati na yo, change caractère. Elakisi lobaki zwa caractère oyo ya malamu. Caractère oyo ya mabe wana, caractère wana oyo ya kala, tika caractère wana oyo ya kala, zwa caractère ya malamu, caractère ya koluka kozala malamu na bajalani na yo, kozala malamu na baninga na yo oyo oza na bango, oza na bango na entourage na yo. Po eza na bana, po eza na, eza na bana na Nzambe mingi baza na bizaleli wana. Akendaka eglise, asambelaka, ntango mosusu kutu mpe kutu asalelaka mpe Nzambe, me aza nanu, aza nanu na bizaleli loke na bizaleli oyo ya kokonza, alingi akonza, akonza baninga. Ndeko nanga, eza bizaleli ya kala, eza bizaleli moko ya kala. Na nzela na koluka lokola yo okonzaka baninga, obanda kobebisa baninga mosusu mabaku, obanda kozokisa mitema ya bandeko mosusu sans yo oyeba. Lokola ozozokisa mitema ya bandeko mosusu, sikoyo nyonso wana epai na Nzambe, epai na Nzambe lokola ke ezobimaka, ebanda kobima nini? Ebanda kobima masumu, ebanda kobima masumu epai na Nzambe. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso nini? Ete mawa na mutu oyo akoye, mawa na mutu oyo akobetisaka baninga mabaku. Ebongi na ye nini? Ebongi na ye bakanga ye singa na mongongo, basala ye nini? Babwaka ye na ebale, na ebale monene. Elobi bongo te liloba na Nzambe? Sikoyo ndeko na ngai, soki oza kaka ti lelo oyo oza kaka mutu ya kobetisaka bato mabaku, ndeko na ngai, omoni te ke eza mawa mingi mpo na yo? Yango wana ntango yo ozoyoka mateya oyo, ozoyoka bainformation oyo, ndeko na ngai, ebongi na yo ochange caractère na yo, otika caractère wana oyo ya mabe, caractère ya mabe otika yango, ozwa caractère ya malamu, okoma mutu malamu, omikomisa mutu malamu. Yango nde Nzambe, yango nde Nzambe atindi, yango nde Nzambe azotinda biso, to yango nde Nzambe azotinda biso na pokwa na lelo. Omikomisa mutu malamu, olonga kozala mutu mabe, me okoma mutu malamu. Yango nde Nzambe azotinda. Alleluia, peuple de Dieu. Mpe eza mpe so na bandeko mosusu, ntango mosusu na entourage na ye oyo azali, mpo asepelisa bajali na ye, ezosenga lowaki fo ezosenga lowaki fo alobaka makambo ya soni, abetelaka bango makambo ya soni mpo bajali na ye basepela. Ndeko na ngai, nyonso wana mpe eza mpe bizaleli mpe eza mpe bizaleli mpe ya kala, eza bizaleli ya kala, ndeko na ngai. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso nini? Liloba na Nzambe elobi na biso ete, elobi na biso nini, peuple de Dieu? Liloba na Nzambe elobi na biso liloba na Nzambe elobi na biso makambo ya soni ekosepelisaka mpena Nzambe mpena te. Makambo ya soni, makambo oyo eza ya bêtise, ekosepelisaka mpena Nzambe te. Ekoki na biso biso ekoki na biso tomibulisa liboso ya Nzambe, mpo Nzambe oyo abengi biso, ye aza bule. Biso mpe tomibulisa mpo ye aza bule. Ekoki na biso biso tomipetola mpo ye aza mpeto. Nzambe oyo abengi biso aza mpeto. Topetola minoko na biso, minoko na biso epetolama, mpo ntango biso tokosala losambo, losambo na biso ebonga na miso ya Nzambe. Losambo na biso eboyama te, me kasi ebonga na miso ya Nzambe, mpo liloba na Nzambe elobi ete elongi ya Nzambe ekangami makasi epai ya bato na masumu. Elongi na ye ekangami makasi. Ntango yo oza nano na bizaleli wana lowake ya kosepelisaka baninga na yo na makambo oyo eza ya soni, na makambo ya bêtise, oza nano na bizaleli wana, ndeko na ngai, elakisi lowake yo nano obongwani te. Mpo soki obongwani na sens ke na bizaleli wana, lowake bizaleli wana mpe faut changer. Mpo liloba Nzambe elobi na biso ete mutu oyo abotami mbotama ya sika, makambo nyonso ya kala esali nini? Makambo nyonso ya kala elongwe, me oyo ya sika nde yango nde mutu esali nini? Oyo ya sika nde yango mutu esili koya. Soki yo lelo oyo obotami mbotama ya sika, soki lelo yo oyo ozwi lowake nani ndingisa ya kobengama mwana na Nzambe, ya kobengama lowake mosali na Nzambe, ya kosalela Nzambe, me oza nanu ti lelo na bizaleli ya kolobaka makambo ya soni, ya kolobaka makambo ya bêtise na entourage na yo, ntango mosusu mpe na mateya na yo epai ya bato oyo ozoteya, ozokoteya bato, me baexemple na yo yo ozopesa eza baexemple ya makambo ya soni, ndeko na ngai, ndeko na ngai, ndeko na ngai, tososola, tososola, ndeko na ngai. Yango na sens ke tochange bacaractère na biso, tochange bacaractère. Kochange caractère, c'est-à-dire eza lowake kobongola motema. Obongola motema, obongola motema na yo, lowake otika makambo wana oyo, makambo wana oyo, makambo wana oyo, oyo ya kala, makambo wana oyo ya mabe. Otika makambo ya mabe, ozwa makambo sikoyo oyo ya sika, oyo ya malamu. Otika kozwa baexemple ya bêtise na bato oyo yo ozokoteya sango malamu. Liloba na Nzambe bazobenga yango sango malamu. Eza sango ya malamu, eza sango ya mabe te. Otika baexemple ya bêtise, ozwaka baexemple oyo eza ya malamu mpo opesaka bana na Nzambe bayokaka. Alleluya, peuple de Dieu. Opesaka bana na Nzambe sango malamu oyo ezali waki baexemple ya malamu, yango nde opesaka bana na Nzambe. Mpo liloba na Nzambe elobi na sens ke mutu oyo amati na mutu oyo amati na likolo, mutu oyo akoti na lola, aza su na posa te, aza su na posa te lokola ke bazongise na mokili. Aza su na posa wana te, bazongise na mokili. Ezali elakisi lokola ke mutu oyo abongoli motema, mutu oyo andimi Nzambe na bomoi na ye, mutu oyo abotami mbotama ya sika, toloba lokola ke mbotama ya sika, mutu wana aza susu na ntango wana te lokola ke bamakambo wana oyo ya kala wana oyo azala kosalela ti ntango mpe abongoli motema, lokola ke bamakambo wana asalelaka yango kaka, aza susu na ntango wana te. Bamakambo wana ekomi ya kala, fo azwa sikoyo makambo oyo ya sika. Yango ye, yango sikoyo ekoki na ye, fo asalelaka bizaleli wana lokola ke bizaleli ya kolobaka. Ntango mosusu ozoko oza, ntango mosusu oza na église, ozo koteya bana na Nzambe liloba na Nzambe. Apres na liloba Nzambe wana yo ozoteya, ozwi exemple mobo, exemple yango yo ozwi, exemple yango eza exemple ya makambo ya bêtise, ya makambo ya soni. Ndeko na ngai, liloba na Nzambe elobi na biso ete Nkolo na biso Yesu Masiya akabwana deja na masumu, akabwana deja na makambo oyo ezalaki makambo oyo ya mobulu wana, ye akabwana na makambo wana. Mpe liloba ya Nzambe elobi na biso ete bazali koluka ye na mabe, bazali koluka ete bazwa ye na likambo. Mpo bazwa ye na likambo, mpo bakoka kokende kofundela ye. Baza koluka ete bazwa ye na likambo, baza koluka ete asala lisumu, baza koluka ndenge wana mpo asala lisumu. Me liloba na Nzambe elobi ete ye atikelaki kosala lisumu te. Nkolo Yesu Masiya asalaki lisumu te. Ntango yo bazobengaka yo mosali ya Nzambe, bazobengaka yo, bazobengaka yo lokola, bazobengaka yo lokola prophète, babengaka yo apôtre, bazobengaka yo ancien pasteur, oza nano na bizaleli wana, oza nano na elengi wana na monoko na yo ya makambo ya soni. Ndeko na ngai, ekoki na yo obongola motema, ekoki na yo obongola motema, obongola motema lokola ke ochange caractère, ozwa caractère oyo ya sika, caractère ya kala, caractère ya kala obwaka, ozwa caractère ya sika. Yango wana bazobenga kobongola motema. Kobongola motema elakisi lokola kochange caractère. Soki ozala kosepela, soki ozala kosepela ntango nyonso na mabe, otika mabe, obanda soki kosepela na malamu. Toloba lokola ntango mosusu soki ndeti ke ozali kozwa basi ya bato, otika kozwa basi ya bato. Soki ozali kozwa mibali ya bato, otika kozwa mibali ya bato. Soki ozali kolia bambongo ya bato na ndenge ya mabe, otika kolia bambongo ya bato. Otika kolia bambongo ya bato, ndeko na ngai. Nyonso wana eza bizaleli, eza bizaleli oyo ezali, eza bizaleli moko emonani malamu te na miso na Nzambe. Eza lokola yo bapesi yo, eza lokola yo bapesi yo mbongo ya bato. Basimbisi yo mbongo ya bato, mbongo wana basimbisi yo eza ya yo te, mais eza ya bato. Basimbisi yo yango kosimbisa, ozwi mbongo yango olia yango. To balobaka ke, to, to lokola ke oscroke mutu. Eza bizaleli, eza bizaleli moko ya mabe. Eza pe lokola ke mwasi ya bato, mwasi ya bato ozo kolinga obima na mwasi ya bato, mwasi oyo aza ya yo te, aza mwasi ya bato, ozolinga obima na ye. Eza bizaleli ya mabe. Eza lokola ke ozolinga obima na mobali ya bato, eza pe bizaleli ya mabe. Bizaleli nyonso wana ya mabe, totika bizaleli wana ya mabe. Eza pe lokola lokola ke ozo koyokelaka bato, koyokelaka bato makunia. Moto oyo azopambolama na banzela na ye, yo ozoyokelaka moto wana lukunia. Eza bizaleli ya mabe. Po lukunia nde yango ebotaka kindoki. Lukunia yango ebotaka kindoki, ndeko na ngai. Alléluia, peuple de Dieu. Lukunia yango nde ebotaka bizaleli ya kindoki. Po soki totali na Biblia tokomona ete Abel, soki totali na Biblia tokomona ete Caïn, Caïn abomaka ndeko na ye, abomaka ye kaka mpona nini? Mpona lukunia. Abomaka ye mpona lukunia. Lukunia ebomaka. Caïn, Caïn ayibaki te. Caïn ayibaki te. Caïn pe toloba lokola nini ke asalaki pe te lokola oyo likambo songolo, mais Caïn ayokelaki ndeko na ye lukunia. Ezalaki nde lukunia yango nde esengaki lokola ke aboma ndeko na ye Abel. Lukunia ebomaka, mpo lukunia yango nde ebotaka kindoki. Mpo eza na bandeko mosusu awa na se na moi, akendaka eglise mikolo nyonso, asambelaka, mais bizaleli ya lukunia kati na ye eza kaka na motema na ye, nanu elongwa te. Yango ndeko na ngai, to changer caractère, to changer caractère na biso. Elakisi lokola ke tobongola mitema, mitema na biso tobongola yango, tobongola mitema, ndeko na ngai. Totika bizaleli oyo ya mabe, tozwa bizaleli ya malamu ya kosalaka malamu, tozwa bizaleli ya kosala malamu, tokóma bato malamu awa na se na moi. Kozala mutu malamu, mpo soki oza mutu malamu, ndenge Biblia elobi na biso awa te, mokolo na suka ekozala bongo. Mokolo na suka, ntango Nzambe akotinda baangelu na ye awa na mokili mpona koya kopona bato malamu, ntango baangelu ya Nzambe baya kopona bato malamu, yo mpena okoponama mpona ozala réservé mpona Nzambe Tata. Mais soki yo ti lelo ozowumela kaka na mabe, ndeko na ngai, wana baangelu ya Nzambe bakoya mpona kopona bato malamu, yo soki ozowumela ntango nyonso na mabe, yo okoponama, okoponama mpo okende wapi? Mpo okoponama mpo obwakama na lifelo. Bakopona yo mpo babwaka yo na lifelo. Kuna liloba na Nzambe elobi na biso ete kuna nde kozala kolela na kolia minu. Alléluia, peuple de Dieu. Kuna ekozala kolela na kolia minu. Litomba nini ekozala, litomba nini ekozala na yo, ndeko? Wana bakopesa yo mokili mobimba na makambo nyonso eza na mokili. Balobi ete okoki na yo kozwa mwasi ya mutu, okoki na yo kozwa mobali ya mutu, okoki na yo koscroke mutu, okoki na yo kolia mbongo ya mutu na ndenge ya mabe. Litomba nini ndeko na ngai yo, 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 yo okozwa wana bapesi yo mokili mobimba, lokola bayebisi yo lokola ke okoki kosala makambo nyonso, ezala makambo ya malamu, ezala makambo ya mabe, nyonso yo okoki kosala. Bapesi yo mokili, mais soki nde bapesi yo mokili, litomba, litomba nini yo okozwa na mokolo na suka? Bomoi na yo ebunga, bomoi na yo ebunga, ndeko na ngai, litomba nini yo okozwa? Ozomona yango te, eza na litomba te, eza na litomba te, ndeko na ngai. Wana mokolo na suka bomoi na yo ebunga, bomoi na yo liwaki, bomoi na yo babwaka, babwaka yo na lifelo kuna, ekozala kolela, kolela na kolia mino. Litomba nini, ndeko na ngai, yo kozwa yango? Na bandeko na ngai, bino nyonso bozolanda ngai na baexhortation oyo, toluka ntango nyonso komibulisa, mpo Nzambe oyo abengi biso, ye mpena azali bule, ye mpena azali bule. Liloba na Nzambe elobi ete bomibulisa, mpo ngai Nzambe na bino nazali bule. Liloba na Nzambe elobi na biso ete nini? Ke bozala basantu, mpo ngai Nzambe na bino nazali mosantu. Nzambe Tata mpena oyo abengi, Nzambe Tata mpena, Nzambe na biso oyo abengi biso, ye mpena azali mosantu. Yango nde ekoki na biso, biso mpe tozala basantu. Nzambe Tata oyo abengi biso, ye mpena azali bule. Yango nde ekoki na biso, biso mpe tomibulisa, tomibulisa kati na biso, tolendisanaka, tosunganaka, tosalisanaka. Alleluya, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe, sango malamu, sango malamu ekitaki awa na mokili, eza mpona ko, eza mpona kopesa biso bolamu, eza mpona kosunga biso, mpona kotia biso na nzela ya malamu, nzela oyo ebongi na biso totambolela. To Liloba na Nzambe elobi na biso ete Nkolo Yesu Kristo ye azali nzela, azali solo mpe azali bomoi. Moto moko te akokoma epai na Tata soki aleki na nzela na ye te. Soki oleki na nzela na, na nzela na, na, na Yesu Masiya te, okokoma epai na Tata te. Mpo okoma epai na Tata, ekoki na yo oleka na nzela ya Yesu Masiya. Ekoki na yo yo ondima Yesu Masiya na, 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 na bomoi na yo, oyamba ye na bomoi na yo. Mpe wana oyo oyambi ye, esuki kaka bongo te, ali obanda sikoyo kosala malamu. Ndenge awa balobeli biso loba kosala malamu, balobeli biso ete tosalaka malamu, tosala makasi mpona kosala malamu, tozala bato malamu. Nzambe azosenga biso tozala bato malamu, tozala bato malamu, ndeko na ngai. Awa na se na moi, nayebi ke biso nyonso nde tobotami awa, tobotama, tobotama na, tobotama na malamu te, tobotama mpe na mabe mpe te. Me eza bamakambo mingi, bato toyekoli to, to bizaleli mingi na se na moi awa, awa na mokili na biso tozofanda, toyekoli bizaleli mingi na se na moi. Yango wana liloba, yango wana Nzambe Tata atindaki liloba na ye mpo na biso, mpo na nzela na koyoka liloba na Nzambe, na nzela na kotanga liloba na Nzambe, na nzela na kosenga mawa na Nzambe. Nzambe Tata ye moko mpena akosala biso lolenge oyo ye alingi. Nzambe Tata na ye akokomisa biso, akokomisa biso bato malamu. Ye moko akokomisa biso bato malamu. Tokokoma bato malamu na makasi na biso moko te, me tokokoma bato malamu na mawa na Nzambe. Me ekoki na biso tosala nini? Ekoki na biso tosalaka, ekoki na biso ntango nyonso tosalaka, tosalaka, tosalaka ntango nyonso, tosalaka ntango nyonso nini? Tosalaka ntango nyonso malamu. Yango nde ekoki na biso, mpo yango nde Nzambe atindi biso tosalaka. Yango nde ekoki na biso, ndeko na ngai. Eloko mosusu te oyo Nzambe atinda biso awa na se na moi. Nzambe atinda biso nde malamu, mpo malamu nde yango epambolaka, malamu nde yango ebakiselaka moto bomoi awa na mokili. Mpo okoka kovivre longtemps, eza kosala malamu, eza kozala moto malamu. Oza moto malamu, yango ebakiselaka moto bomoi, bomoi molai. Me kosala mabe, kosala mabe, ndeko na ngai, ebakiselaka, ebakiselaka, ebakiselaka moto bomoi te. Kosala mabe ebakiselaka, kosala mabe eyeselaka moto kufa. Mpo mabe oyo ozosala ntango nyonso na se na moi awa, mabe nyonso, mabe oyo nyonso oyo ozosala awa na mokili, mabe wana soki eleki mingi, yango namonaka mabe ebotaka nini? Mabe ebotaka lisumu. Lisumu ebotaka nini? Lisumu ebotaka kufa. Ndenge liloba ya Nzambe elobi na biso ete ke lifuti na lisumu ezali kufa. Me lifuti ya Nzambe, lifuti ya Nzambe ezali nini? Nzambe Tata akopesaka bomoi ya ofele, akopesaka bomoi ya ofele, bomoi ya ofele, bomoi oyo ezalaka apesi yango ya ofele. Osombi yango, osombi yango na mosolo te, osali mpe effort moko te mpo ozwa bomoi, apesi yo yango ya ofele. Wana nde lifuti ya Nzambe. Mais lifuta ya masumu eza nini? Lifuta ya masumu ezali nini, ndeko na nga? Lifuta ya masumu, lifuti oyo eza ya mabe, mpo toloba kaka te, toloba kaka te oyo masumu oyo, toloba kaka te oyo mabe. Lifuti ya mabe, kosala mabe, kosalaka bato mabe, koliaka bambongo ya bato na ndenge ya mabe, kozwaka basi ya bato na ndenge ya mabe, kozwaka mibali ya bato na ndenge ya mabe, koyokelaka bato lokunia, kozala na motema mabe epai ya motu asaleli yo eloko te. Eske bizaleli wana mpena efutaka nini? Bizaleli wana efutaka nini? Bizaleli ya lolenge wana efutaka nini? Bizaleli ya lolenge wana eyeselaka bato kufa. Mpo ntango yo ozosalaka masumu ntango nyonso, ozosalaka mabe ntango nyonso, masumu wana ntango ekobota, ekobota nini? Ekobota kufa na bomoi ya moto. Yango wana, ndeko na ngai, mateya na biso, bainformation ya bokonzi ya likolo oyo Nzambe Tata apesi biso, toyebisa yango epai na bato. Mateya na biso eza ete toluka ntango nyonso kokoma bato malamu, tokoma bato malamu. Mateya na biso ezali ete kokoma moto malamu, otika bizaleli oyo ya kala, otika kozala moto mabe, mais okóma nini? Moto malamu, okóma moto malamu. Yango nde mateya na biso. Mateya oyo tozoteya, oyo baexhortation, eza okóma moto malamu. Alleluya, peuple de Dieu! Wana nde ezali nde mposa ya Nzambe. Mposa ya Nzambe ezali ete bato nyonso bamona mpe bazwa bolamu oyo Nzambe Tata abongisela bango, bazwa bolamu wana. Mposa ya Nzambe ezali te lokoke bato babunga. Mposa ya Nzambe eza bongo te. Soki bato soki bato soki soki biso bato tozokende na lifelo, ezali mpona nini? Mpona mitu makasi ya biso moko. Ezali mpona nini? Mpona koboya koyoka maloba ya Nzambe. Ezali mpona nini? Ezali mpona nini? Mpo tozobwaka bokonzi ya Nzambe. Yango wana ndeke Nzambe akosala ete ke biso bato oyo akela na image na ye, ke tokende mpena lifelo. Yango ndenge esala mpena bongo. Mpo, ndeko na ngai, soki obwaki makambo ya Nzambe, Nzambe mpe akobwaka yo. Liloba na Nzambe elobi ete soki obwaki makambo ya Nzambe awa na mokili tozovanda, na mokili oyo Nzambe apesi yo, soki makambo ya Nzambe obwaki yango, olingi makambo ya Nzambe te, makambo ya Nzambe elobwaki, obwaki yango, Nzambe mpe akobwaka yo mokolo na suka. Ye mpe akobwaka yo. Mais oyeba yango ke akobwaka yo wapi? Akobwaka yo na lifelo. Ngai nazolimbolela yo yango malamu malamu mpo oyeba, mpo ozwa bobangi ya kobanga Nzambe. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete kobanga Nzambe, yango nde eza ebandeli ya mayele. Kobanga Nzambe eza ebandeli ya mayele, eza ebandeli ya kozwa mayele. Soki ozobanga Nzambe, eza kaka bazoba moto baboyaka mateya. Bazoba baboyaka mateya, mais moto ya mayele alingaka nini? Ayoka. Mpe na koyoka nde, yango nde ekosala liwa, nde yango nde ekomemela ye un plus. Wana ye ayoki, moto ya mayele wana, yo oyoki wana, yo oyoki, yango nde ekopesa yo mpe liwake obanga Nzambe. Wana yo okomi kobanga Nzambe, yango nde ekosala yo liwake yo sikoyo obanda sikoyo kozwa mayele. Mayele wana yo obanda kozwa, eza mpena Nzambe, mpena ye moko akopesa yo mayele wana. Mpo yo, soki yo ozobanga ye, okozwa mpena mayele kouta mpena epai na ye. Alleluya, peuple de Dieu! Oyo nde eza liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe lelo tozokoteya te, lelo tozokoteya te lowake oyo bato ba prospérité. Tozoteya prospérité te, tozoteya na sens ke lowake kochanger caractère, kokóma mutu malamu, okóma mutu malamu, olunga kozala mutu, otika mabe oyo ozosala, otika mabe, okóma mutu malamu. Yango nde yango tozoteya lelo. Tozokoteya prospérité te, tozoteya wana te. Tozoteya ndenge yo okóma mutu malamu. Yango nde tozoteya, okóma mutu malamu. Ndeko na ngai, otika bizaleli wana ya kala, ozwa bizaleli ya sika okuta na Nzambe. Yango na bandeko na ngai, bino nyonso bosili koyoka baexhortation oyo, bainformation oyo ya bokonzi ya Nzambe Tata. Nzambe mpena ye Tata na biso oyo atonda bolingo, oyo atonda boboto, Nzambe Tata amona bino, apambola bino mpe apesa bino oyo nyonso bozoluka. Nzambe Tata akokisa baposa ya mitema na bino mpe abatela mabota na bino bisika nyonso bozali. Nzambe Tata abatela bino, amona bino. Oyo nde eza losambo. Ya ngai frère na, ya ngai frère na bino oyo tozo kosolola mpo liloba na Nzambe eza eza toza mpona kosungana, toza mpona kosalisana, toza mpona koedane. Ntango mosusu oyo ngai nayebi, nayebisi yo mpo yo oyeba. Ntango mosusu yo mpe okoki mpe koyeba mpe ntango mosusu koleka mpe nga. Nakoboya yango te, nakoyoka mpo tozobengamaka bayekoli, tozobengama bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya, tozobengama bayekoli ya Nkolo Yesu Masiya mpona koluka bokonzi ya Nzambe Tata. Tozobengama bayekoli, toza bayekoli na ye, tozoyekola makambo ya Nzambe. Na tomikoki te biso moko, kaka ye moko Nzambe Tata, ye nde moto akoka na nyonso. Kaka ye moko Nkolo Yesu Masiya, ye nde moto akoka na nyonso. Ye nde tozobenga Nkolo, Nkolo na nyonso, oyo akoka na nyonso. Me biso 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 moko tomikoki te, biso moko na tokoki te, toza nanu koyekola. Me tokoyekola na nzela nini? Tokoyekola na nzela lokola ya kosakolaka liloba na Nzambe epai na bato, mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete kondima Nzambe to kobanga Nzambe eyaka na nzela na koyoka. Na koyoka nini? Na koyoka maloba ya Nzambe. Wana yo ozali koyoka maloba ya Nzambe, yango nde ekomemela yo lokola yo ndima Nzambe. Me soki maloba Nzambe yo oyokaka yango te, kondima Nzambe, okondima Nzambe ndenge nini? Mpe okoyeba mpe Nzambe te na bomoi na yo, mpo maloba Nzambe yo oyokaka yango te. Yango ekoki na biso toyokaka ntango nyonso maloba ya Nzambe, totangaka ntango nyonso liloba ya Nzambe. Liloba ya Nzambe nde eza nde Bible. Bible nde yango ezali liloba ya Nzambe oyo Nkolo, oyo Nzambe Tata atindelaki biso. Yango ete mpo na lelo ba exhortation na biso, ba information na biso ya bokonzi ya Nzambe, tosilisi yango awa. Tobondeli na nkombo na Yesu Masiya mpo na kopesa Nzambe merci. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu. Sika ete nkombo na yo ekumisama, ezala na lokumu. Seigneur, merci mokonzi mpo na ntango kitoko osili kopesa biso, ngai na bandeko na ngai nyonso, Nkolo, mpo na koyoka bainformation ya bokonzi ya likolo, koyoka ete baexhortation ya sango malamu. Bandeko nyonso oyo basili kolanda biso, Nkolo, tika ete mokonzi, tika ete mokonzi Yawe Nzambe, sango oyo Yawe Nzambe efanda na mitema na bango, bazwa mokama na mokama na bomoi na bango, Nzambe Tata, mpo te mokolo na suka ete bamona nkembo na yo, mokolo na suka balata motole ya nkembo oyo obongisela biso. Tata, nasengi nyonso ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo kitoko ya mwana na yo, Nkolo na biso Yesu, nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Mpo na lelo tosilisi awa. Nzambe apambola biso nyonso na nkombo na Yesu Masiya.